Bukavu, 17 décembre 2025. Il y a exactement une année, jour pour jour, le révérend Massimango Nyamantoma Jacques était nommé représentant provincial de l'Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Papa Simon Kimbangu dans le site Kivu. Sa nomination, intervenue le mardi 17 décembre 2024, faisait suite à la décision numéro 080 signée par le chef spirituel et représentant légal sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Pour marquer cet anniversaire symbolique, une journée de prière, de méditation et d'action de grâce a été organisée ce mercredi 17 décembre 2025 de 10h à 15h comme il est de coutume kimbangiste, dans un climat de foi, d'amour fraternel et de communion spirituelle. Cette rencontre avait pour objectif principal de remercier l'Éternel pour la confiance renouvelée accordée aux fidèles kimbangistes du Sud Kivu et pour les grâces reçues au cours de cette première année de leadership provincial. Ce temps fort a permis aux cadres ecclésiastiques, responsables et fidèles de se réunir autour des moments de ferveur intense, marqués par la prière collective, la réflexion spirituelle et la reconnaissance des œuvres accomplies. Mbote batata ba maman balandi ya Ratelki station ya site Kivu bisika nyonso bozali kolanda biso tozali bongo mokolo mwa mercredi 17 décembre 2025 uta mboka ya Bukavu na direction provinciale ya église kimbangiste na site Kivu. Topesi bino mbote bandeko nyonso oyo bozali kolanda biso na bisika nyonso pe na bangonga oyo bozali kolanda biso na bokebi pe tokopesa mbote na mokonzi ya bule mokonzi ya lingomba yeme tata molimo mosantu tata simukima Kiangani pe ba conseil direct na ye pe ba membre nyonso ya cabinet na ye to bosani pete ba konzi ya collège ya République démocratique du Congo baoyo bazali ko landa biso na ngonga oyo lelo tozali bongo mokolo oyo monene oyo tozali ko kanisa le 17 décembre 2024 oyo nzambe na biso molimo mosantu alingaki ete mbuta na biso tata na biso révérend représentant provincial oyo tozali na ye na plateau na mokolo malelo apo na ye lokola responsable ya église kimbangiste na mboka ya Sud Kivu na bongo tokutanaki na ye pona kopesa biso liloba moke pona kokanisa mbola oyo touti kosala na ye na kati ya mboka ya Bukavu. Matondo mingi pona papa Joseph oyo azali sima ya kamera pona ko salisa bino botala biso na kati ya milili oyo. Topesi mbote na papa révérend pasteur. Mbote papa. Mbote mingi papa journaliste. Merci beaucoup papa. Okoki komi présenter lisusu pour bandeko oyo bazali kolanda biso ba kanisa peyo amokolo ya lelo. Merci mingi na kombo ya tata mwana Nzambe molimo santu. Kombo na ngai Révérend Massimango Nyamatomwa Jacques. Nazali représentant provincial ya église kimbangiste na site Kivu. Merci beaucoup papa révérend représentant provincial. Tozali kokanisa mokolo malelo lokola touti koyebisa bao bazali kolanda biso lelo ezali bongo le 17
décembre 2025 ou le 17 décembre 2024 na décision ya chef spirituel o ezalaki na numéro 080 aponaki yo lokola mokonzi ya mboka ya Sud Kivu na kati église kimbangiste. Lelo tokokisi 1 an confiance oyo ba papa ba pesio ba conseiller pe ba pesio pona mokolo malelo ezali ozali koloba ndenge nini pona confiance wa matondo mingi papa journaliste lelo eza mokolo monene mokolo oyo elingaki ye moko mokonzi ya lingomba papa Simon Kimbangu Kiangani apesa biso confiance po ya kosala mosala na ye pona biso na kati ya province ya Sud Kivu. Vraiment tozongisi matondo epai na ye na shwa oyo ye moko amonaki ke to ya kokamba lingomba na ye pe accompagner ngai na baninga lelo tokokisi mbula moko. Vraiment esengo kaka pe merci mingi oyo nazongisi na nzambe na ngai kopona ngai nasala mosala na ye pe mbula mobimba oyo tokokisi toka merci na nzambe na biso na baconseiller na bapapa conseiller na bamama pour la confiance bazotie pe na biso. Merci tata représentant provincial. Inane eza deja mbula moko ba misala mingi ya molimo ya botongi nkamba Yerusalemi ya bokambi bana to ba croyant kimbangiste bana tata Simon Kimbangu likambo wana ezali koleka ndenge nini na kati ya mboka ya Sud Kivu po yonde ozana mkumba wana toza ya kosepela malgré difficulté oyo tokutaki me totiaki elike epai ya nzambe ye moko asalisi biso ye moko atei biso toye komona ke bana na ye pesi maboko bapesi maboko po mbula mobimba oyo soki totali makambo oyo bana ya Sud Kivu basali baza nsima ya papa pamba te na réaction oyo baza kolakisa elakisi ke baza nsima ya papa tozosenga ba nzambe akanisa bango apesa bango oyo nyonso ezangi bango ezala na nzoto ezala na molimo pe apesa kimi. En tout cas merci beaucoup papa révérend représentant provincial na mao nyonso touti kolanda emonani ete na mbula osali na mboka ya Sud Kivu na ndenge tomonaka lisusu na milulu changement ezali vraiment mpona misala toki okoki kolobela biso mwa moke mpona baréalisation mike oyo outi kosala kaka na mbula moko ozali awa na mboka ya Sud Kivu. Merci beaucoup papa journaliste. Nakanisi oyo aza na miso aza komona soki réalisation na bino ki kolakisa bamwa misala tobakomona ya liboso tokomaki place ya kolala ezalaki te ntango tokomi difficulté ya liboso tokutaki ifo tozwa place ya kolala po tosala mosala no heureusement tolitaki po ya ko réhabilité mwa ngaro oyo tokutaki ezalaki epave natalaki nalobi te
tosensibilize bana ya papa balobi bapesi maboko tolite tosali ndako oyo esika boye kotunanga mituna ezalaki ya biso ya liboso tokutaki paroisse eza lokola poubele oyo moto nyonso soki alingi aya kobwaka busoto aye kobwaka problème eza te moto alingi koya kosuba asubi badésordre nyonso parceke ezalaki soki garage soki nini toyebaki te me tolitaki nano mpo ya kodégage biloko nyonso wana mpo paroisse ezwa forme ya paroisse lokola ekomi lelo kolite alors tobongisi tosali bahangar esika bato na bato baza kosambela kanisi lelo tokomi à l'aise tokomi à l'aise tokutaki mpe projet ezali ya temple oyo eza kotonga kanisi déjà tobandaki tolance déjà misala soki papa afrenaki nano te parce que alobaki misala nano ya paroisse tostope nano misala ya minene oui po tolite nano mpona nkamba nouvelle jérusalem mbele tokomi mosika e tofrenaki nano me tozalaki déjà tosi tobandi oyo eza na miso amonaki esika nini tozokendela kanisi bamwa réalisation mike me baappareil boza kofilme biso pense nakutaki bozosala na kamwa telefone alors tolobi te tomeka nano kolance presse ezwa nano forme ya bien appareil ya bien mpo ya kofilme kozwa bafoto kanisi ezali awa toza koréhabilite biro pamba te naza na biro te tokutaki mwa batima inachevé lisusu nde tozoli te tobongisa tozwa biro ya kitoko ntango biro ekosila wana tofandi mpo ya koraisonne nini tokosala mpona mosala parce que papa aoki koya kopesa makanisi kaka vague te il faut place nini tofandi mpo misala emonana kanisi d'ici là biro ya représenté kozala déjà prêt tokobanda kosala na kati mpo 2026 faut tosala mosala toza posé kanisi bamwa makambo eza mike ya mingi bana ya nzambe baza kopesa mpe maboko toyebi te merci beaucoup papa représentant matondo mingi mpona mosala oyo kasi tokobosana te batata mpe bamama likambo oyo tolobaka mikolo na mikolo mpe tata molimo mosantu azali kolobela yango bongo na bongo botongi Yelusalemi likambo wana uta batata na biso kamba te mpasi na biso moto moindo ekosila pete likambo wana nzambe na biso molimo mosantu oyo azali na biso kati na lelo na nzoto mpe na molimo azali kolobela yango mikolo na mikolo pamba te esika wana nde likambo ebombameli na yango tozali komona mboka ya Sud Kivu na mbula oyo ozali na biso wa tata représentant provincial tozali kokokisa ba bilan pe ba réalisation oyo ezali historique okoki kopesa biso na mukuse misala wana osali na mbula oyo. Merci beaucoup. Kanisi priorité na biso eza nkamba nouvelle Jérusalem. Soki toponami potopesa papa maboko ya kotonga mboka ya Yerusalemi de wana priorité
parce que lelo soki nkamba makambo ebongi biso nyonso tokokoma bien makambo nyonso ekokoma bien malgré tobongisa ata bisika tozali tosali makambo ya kitoko meme tobosani nkamba wana tozosala mosala ya pape liboso makambo nyonso priorité de priorité nkamba d'abord soki tobongisi nkamba nzambe asepeli apamboli biso bamakambo na biso nyonso ya baintérieur ekozala kaka facile. C'est pourquoi tolobaki ntango tokomaki toza nsima ya papa Simon Kimbangu Kiangani tata Molimo Santo tokopesa ye maboko na message wana pale ya Sud Kivu bayokaki tomataki le 6 avril tozwi 16 coupe oyo nano ezwama te na mboka ya ndenge tozali kolanda ndenge bino moko bolobi exploit tolobi to multiplier effort mpona le 8 juillet molende mobilisation tozwi 23 coupe tozomata kaka komata na komata tolobi mpona kosilisa 2025 na le 12 octobre bana ya Sud Kivu tosali molende 36 coupe donc au total mbula oyo 70 coupe oyo tozwi oyo elakisi ke toza nsima ya nkamba Nouvelle Jérusalem nsima ya ye mei papa Simon Kimbangu Kiangani toyebi mosusu te mpe moto akoki koyebisa te totinda na nkamba te tosala kuna te tokoyokela yo te. C'est pourquoi ozomona barekomandation nyonso ezouta na Yerusalem soki balobi au moins tolala nzala to répondre non parce que toyebi ntina mpe moto oyo nyonso akomaka na nkamba soki omoni mosala oyo bapapa baza na yango fo topesa maboko tomataka kuna soki kosala sanza mobimba ozolia ozomela pamba facture te koloba ke okofuta tozolala bien alors oyo tozosala eza intérêt na biso posa ya nzambe apambola biso tomibongisela soki totindi biloko ya kolia eza mpo na intérêt na biso biso nde tokolia yango bapaya na biso tala ndenge totondaka na barestaurant tuna nani afutaka infra po na barestaurant po ya biloko toliaka donc il faut to fournir nkamba nzala ezala te mpasi ezala te mpe totonga bandako ezanga te omoni papa 70 coupe na mbula moko ka 70 coupe wana ezali histoire moko ya makasi pamba te toyebi Sud Kivu ndenge tovandi uta bambula na bambula nayebi te soki banda 1961-62 lingomba ezali kokota na mboka ti lelo soki tokokisa 70 coupe wana vraiment ezali mosala mwa munene oyo bolakisi mpona mbula oyo pe détermination ya munene na lobi na yo soki omoni tokoti tosalaki sanzaka moko ale bitumba ekoti awa toza coupe na bavile minene na baterritoire nazosala kaka na ville ya Bukavu muke territoire ya Kabare na Ijwi omoni ke makasi eza na bavile lokola Kamituga
ville lokola Uvira, territoire ya Mwenga, Shabunda, nano na Nyatite, na Fizi, na Baraka, nano na Matite. So ina Nyati, na sensibiliser bana ya papa. Cause l'exploit. Cause la double. Alors nano ba comprendre bien te, mais tango ba comprendre ba pésima bo. Bokoloka mituga kotomboka. Mwenga kotomboka. Vraiment. Est-ce que tu remets? Et si kava diamant, européen, Zamba. Mais tango va comprendre, système de jeu, Nkamba d'abord. Okomona bakosala ba exploit. Il faut Zambé afongola la biso nzela, tokende kote, tokende kolakisa bana naye tina nini ya kotonga Nkamba. Oyo ba ideo esika tozali, papa boite. Si tolakisi. Tozo salate. Tozo tonga dako, tozo renforcer mosala ya temple. Ceux qui ont un camp tokei kam. To silisi tozongi toye kosala. Dès moto kolobato be passer oh tozo salate pamba te tozo tinda nkamba te. Nkamba so to silisi tozana tango pe ya kopongisa esika tozali. Nkamba d'abord. Ezali esengo mingi Nkamba d'abord. Mboka ya Sud Kivu ezali kongenga. Mokolo malelo ezali esengo. Na ndenge tolobaki bandeko kozali kolanda biso ezali rappel. Ezali histoire. Ezali souvenir moko ya makasi. Tokokanisa mbula oyo biso na bana na biso pamba te. Ezali tata représentant provincial te kasi ezali mapamboli ya tata molimo mosantu epai ya bana nae kasi ekosukela wana te papa représentant provincial pamba te ozana na mokumba oyo Nzambe a continuer kopesa yo confiance wana pona horizon de 6 avril 2026. Nzambe na biso azali kobongisa mingi pona ko changer Nkamba pamba te alobaka tango iso bapaya na bapaya bakokota na Yerusalemi biso tozala ya komibongisa malamu. Sud Kivu olobi nini papa pona horizon ya 2026 mabongisi na weza ndenge? Merci beaucoup papa journaliste kanisi tobosani 2025 tango to clôturer le 12 octobre to projeter regard na biso na 2026 le 6 avril komanda ndengeni le 6 yo eza lokola ba le 6 mosusu te parce que oyo eza na programme moko makasi papa apesi biso eza lokola compétition. Il faut Nkamba etongama. Il faut d'ici le 22 mars bandako papa bapesa efongolo bandako. Ba mouvement ba moi véhicule basengaki Bongo na bongo. Compétition vous allez laisser c'est ça koko ya compétition. Au Pessimwa c'est pourquoi Sud Kivu au moni toko dévoiler technique na biso vraiment na caméra te oui mais on a tolobi na baninga babongo tokoya ndekoya parce que toza na elinkia Nzambe alingi apesa kimia banzela efungwama soki efungwami papa bana ya Nzambe bana ya Sud Kivu baza kolanda parce que toza déterminé vraiment tozala parmi
ba oyo bakosepelisa tata molimo mosantu ntango asepeli amoni esengo oyo banani bapesi ngai yango tozala parmi tozala mpe mieux placé surtout ça mieux placé souci en tout cas na 5 premiers ozalaki na ba province ozalaki 7e na tour octobre tozala 7e na Sisa parce que si ça l'idée compétition vraiment wana ezala compétition omemaki mbongo ni classement nde kolakisa bomemaki mbongo ya mingi bien ya moke vraiment wana première na monde en tout cas tour mosusu 2 fois en tout cas wana na $10 na $10 ya papa vraiment balobi moyete omoi lokola lisusu collègue na ngai ya Nord Kivu na octobre asali exploit wana atuti monde mobimba me ngai naza kokanisa na Sisa ifo nasala nini un jour kisasa azala ta ya deuxième alors merci papa donc ezali kobongisama malamu bandimi oyo bazali kolanda biso na mboka ya Bukavu mboka ya Sud Kivu mobimba po totanga bakombo ya bamboka nyonso te en tout cas horizon ya 2026 ezali exceptionnel mpona biso bana ya Sud Kivu mpona bongo tokokanisa mpe likambo ya passage ya papa Diangen na Kuntima banda 1976 na 2026 ekozala bongo demi-siècle to 50 ans oyo mokonzi ya bule tata Diangen na Kuntima tata Simon Kimbangu na nzoto na ya mibale alekaki awa na mboka ya Bukavu papa ezali likambo moko ya kokanisa mpona bana ya Sud Kivu. Papa journaliste olobi likambo moko ya matata 1976 papa Diangen na Kuntima anyataki na Bukavu tango wana toza nano naza nano mwaja na ekipe monene aye kobima akei na Madaka akei na Madaka asali 2 semaines na zamba wana mais liloba ezalaki oyo alobaki nakei na konyata Bukavu te Sud Kivu te soki botongeli ngai ndako te eske toyokaki mot de passe liloba na ye mbula ekoya 2026 soki okalkile esali 50 lor eza mbula oyo mwana nyonso ya Sud Kivu tokanisa liloba oyo ya tata molimo mosantu tokokisi te alors soki tokokisi te ifo tosala nini tokobisa yango événement ya 50 emeka biso pamba te geste ye monanga parce que depuis 76 papa nyataki lisusu awa te ti achange nzoto ayeo na Nord Kivu na Goma asalaki 3 jours na nyataki awa te azobima na Goma akei Kindu aye kolala na Goma akei Kisangani akei kolala na Goma papa fait sous-régional et papa Waseba Monga Nkulu pe asona alobi papa bana na ya Bukavu bazali kaka openepe sala makasi papa okende komona bango alobi papa Timothée sala miracle na komana Bukavu bobengela nga représentant bayago akutanga awa
Nago. D'accord. Est-ce que likambo ezate? Likambo ezali. Pona ni tozo sosola te. Pona ni tozo sala sambla tolingi to sosola te. Il faut na période oyo to loka solution. Mwana nyonso ya Sud Kivu ata oza na poto ata oza wapi 2026 to loka solution ndako ya papa etongama en tout cas. Ata tokoloba ekosila me banda deja tomona ndako ya papa ya solo bana basanganaki yo ndako tozwi basale kotonga na kombo ya papa me ndenge tobebisi yango tonéglige yango ekoyina ntango torehabilite tosilisi nakei kolakisa papa alobi loba na bana ya Sud Kivu batongela ngai ndako mosusu. Donc il faut tolite mpo ya kosala yango. En tout cas. Des soucis na biso vraiment 2026 eleka te soki nzambe abongisi d'ici là nzela soki ezwami tobengi bapaster ya ville ya territoire na conseil provincial tofandi uniquement mpo ya soulever défi oyo tobongisa ndenge volonté ya nzambe. Merci papa représentant provincial pour na likambo wana ezali ya motuya etikali devoir légitime mpona bana nyonso ya Sud Kivu pamba te soki nzambe alobi ntina ezali devoir oyo ifale tokokisa yango pamba te soki tokokisi yango te toyebi te nini ekoya kokuta biso. Tozali kokende bongo na suka ya émission na biso oyo magazine na biso mpona mokolo malelo kasi tokoloba ete badifficulté ezalaka koko zala na badifficulté ebele okoki kozwa baakroche ebele esika ovandi kasi mpona likambo ya nzambe ezalanga kaka bongo. Toyebi te soki ozali na likambo oyo okoki koyebisa bana ya Sud Kivu lokola badifficulté mike oyo ekoki kokweyisa misala ya nzambe pe kofaire chuter badéveloppement oyo ozali kokanisa na mboka Bukavu. Merci beaucoup papa mpona motuna wana eloko tokosenga na bana ya Sud Kivu parce que de difficulté monene oyo ezali oyo mpe eza kolinga effréner avancement mais toza vigilant. Bana ya Sud Kivu toyeba ke lingomba oyo eza ya moto te eza lingomba ya papa Simon Kimbangu Kiangani ye nde apesaka directive ndenge nini tokoki kotambola na mosala yango oyo ezali ya trivite ya eloko obie mwa groupe tele te biso nyonso toza basali oyo tozosala ndenge mokolo na yango alingi ntango mingi tokobimisa ide wana toyebi papa alobi tosali wa en tout cas tokoflanchir makambo mingi wana difficulté monene parce que comprendre lingomba oyo eza dirigé na nani lokola wana za représentant eza ya ngai te naza simple serviteur naza na moto te bato ya nani ya Simon Kimbangu Kiangani atindi ngai naya kosangisa bango naya kolakisa bango volonté ya nkolo lingomba soki nalobi bayeba komi ya ngai balanda oyo ya ngai wana ekomi makambo mosusu alors bayeba ke naza aponi kaka ngai kende kolakisa bana na ngai volonté na ngai nde oyo toza kolakisa bana alors ba comprendre
oyo toza kopesa na bango mingongo ezalaka mibale te moko oyo tokolanda ya nkambe elobi nini me soki nkambe elobi moto mosusu aye na yango ekomi mpasi nde ozoyoka tolobaka ntango nyonso na exhortation tokeba na mate ya cité parce que mate ya cité ezala makasi oyo bakoloba na biso toyoki ntango tokei na cité tokuti bapaster ya cité ale babongoli omoni bato balandi makambo ekokoma na pasi 2026 tozala nsima ya liloba ya papa pe papa aza représente na serviteur oyo ati mpo ya kosalela ye mosala toyoka tolanda parce que bible elobi pour lelo soki natindi soki boyokeli ye boyokeli ngai soki boboyi koyokela ye boboyi koyokela ngai soki oza mwana ya papa mpo na nini ozokota na groupe ya baopoza oyo baza kobundisa mosala ya papa mpo na nini ongi koyoka mosali oyo bati mpo ya komema likambo ekende opusu dirigence yembaka tambolani elongo na bai natiyeli bino mwinda mwanga mongengela bino kimia mpe bozwa yango bomoni soki tolingi kimia tolingi mwinda ya nzambe engengela biso tolanda liloba ya papa à travers basali ati mpo ya kotransmettre biso toza lokola instrument oyo nzambe aitilizaka donc ekolo lingomba ye mei papa molimo sapi. Merci beaucoup papa révérend pona liloba oyo outi kopesa biso na mokolo malelo to kanisi liloba moko ya tata nzambe molimo mosantu soki batindi responsable boyo na ye soki toyoki eliete tozali koyokela te molimo mosantu pamba te bango bazalaka ba représentant personnel ya tata Simon Kimbangu Kiangani bisika bazali likambo wana epesaka papa mpasi soki tozali koyokela bango te pe liloba moko mongongo moko ezali mongongo ya tata Simon Kimbangu Kiangani na boye bao bazali kolanda biso na mboka ya Sud Kivu mingi bayokaka monoko ya Lingala te toko resume Mungu anakupatia confiance ya kutembeza watoto wake muda wa mwaka na ungali hapa kwa kazi. Neno gani ambayo unasema kwa sababu ya siku leo? Asante baba journaliste, sawa vile tunatoka kusema mingi katika lugha yetu ya Lingala. Tunashukuru kwa confiance yenye baba mtakatifu ameleta kwetu kutuchagua tuwe tukaongoze kazi yake. Mwaka inaenea, tunampigia asante juu mwaka mzima tunapitia mambo mingi, me tunashukuru juu tunafika na ushindi. Hatukujua kama tungimaliza mwaka, me Mungu anatupigania vita, tunamaliza mwaka. Ndio tunaomba kwa kifupi batoto ya Sud Kivu tulamuke, tutoke mu distraction kwa bale wenye bangali kulala kusingisa. Sisi wote tu nyuma ya muji mtakatifu mkamba Jerusalem. Tunaleta asante kwa watoto ya Sud Kivu kwa hii mwaka kupe 17. Le 6 avril tulipata kupe 16. Le 8 juillet kupe 23. Le 12 octobre kupe 36. Ndio 17. Donc tuko tunaenda. Alors tusirudie tena nyuma, tujitayarishe na kingufu yote. Le 6 avril vraiment tufanye kishindo. Sabi tulisema
Mimi na yo hapa sasa, mimi nasema pale grand frère Pombalo coach ya Mondele anacheka wazee Kasidi Kivu mais na kombuskile kaka coach ya Mondele un jour faut name nafaa tuangalie ya kumtingiza kitu yote ni kujideside tu kama tunajidetermine tunafunga roho tunaweza kuwa kameme kuplase ya mzuri na ndio susi yenye tuko nayo mtoto yote wasiti mwenye kutufata fanya nguvu kikaratasi uko nayo uangalie kategoria yako lipa competition zenye tutakuwa nayo kila mtu aparticipe juu tufanye mambo yenyeko ya mzuri na pale itakuwa ya mzuri. Naona deja Mungu anatusaidia tunafanya nusu ya barealisation tuko tunaendelea 2026 tuone kisi ya kuendelea na temple yetu hii ipate kuonekana kama tunaweza ifikisha wapi mpaka mwisho ya 2026. Hii 2026 miaka 15 itaenea tangia papa Diangenda alifika hapa papa Bukavu. Kizani alienda analala chuma mbili Madaka kupoi juu atukumuyengea fasi na aliacha anasema kwa kurudia yangu hapa tuyenge nyuma. Sasa kwa nini ile neno na batoto ya Sidi Kivu tucheuwake pale tunaikala tuko tunazuba nafaa tucheue pale ile neno itoke hii generation tuone namna ya kufanya turudishe papa tena ku Sidi Kivu. Sasa tunamuyengea na anakanyaka hapa ndio susi nyiko Anjole tunalomba umoja, mapendo, masikilizano. Mwalimu ni umoja bako wake mbili. Bandugu tukumbuke hadisi Kora, Datani na Abiriam. Bale wenye bakupenda kusikia Musa banenda fata bale banajitaka kama leader. Ba deband me balisha. Mungu alibamaliza bote kuna. Donc wanakuwaka nyuma ya mwenye Mungu anapatumia tumsikie. Hapana bale batu ya kuleta matatizo fujo, habana nguvu na hawatawezaka kitu. Mungu ndio anapiganaka na Mungu ataleta ushindi. Tuungane sisi wote, mtu yote arudie kunjia, tuwe nyuma ya mwenye kanisa na atatubariki na mambo itaendeka mzuri. Tunasema aksanti papa representant provincial kuweza kupokea uito yetu si watu wa press wapasha habari ndani ya jimbo ya Sud Kivu, na tunapasha wandugu ambao kuna kufuata saa kama na hizi kama tunabakia na kuendelea na kipindi yetu sawa vile ilitayarishwa, mtatufuata tena kisha baadaye. Tunakushukuru mwongozi wa jimbo. Na mimi nasema asante kwa kazi kama mko mnafanya. Tuendelee mbele. Tuombe Mungu atusaidie. Tutafute vyombo yenye vita tufalia juu. Presse yetu ya Sud Kivu iko inapanda. Inafaa tuidote na vyombo vya lazima yenye vitatuma ke tufanye makubwa kwa pa kama tunasikilizana tunaekana na kimi. Hatuwezi kufungula rateliki. Siko penye liko nifungula bakushinda liko na tayarisho ile neno kabisa. Tuishikaze. Ndio tunashukuru tata Joseph ozali sima ya kamera topesi ope matondi tokutani na suite ya ceremonie na biso ya kolomwa lelo. Merci. Seulement les commandements, l'amour et le travail. Les incrédules seront jaloux de ce que vous ferez. Faites-moi confiance. Pratiquez seulement les commandements, les incrédules
seront jaloux de ce que vous ferez. Faites-moi confiance. Je ferai de vous des personnels qualifiés dans tous les domaines. Et le monde saura de quoi je suis capable. Faites-moi confiance. na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunakutanika hapa kwa siku ya leo kwa hii circonstance sawa vile tunaijua papa mama, na tumepewa kauli na viongozi wa kanisa kwa sababu ya kupana hotuba kwa neno ambayo inatuleta hapa kwa siku ya leo, na bila kuchelewa tutasikiliza hotuba, na hii itatupatia mwangaza kwa sababu ya kurevivre moment yenye tunapatikana hapa kwa siku ya leo. Hotuba hii tutaisoma, inaandikiwa katika lugha la Kimombo ama Francais, lakini tutaomba razi kwa batu wenye batakuwa watusikie vizuri. Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Papa Simon Kimbangu, fondée en Kamba, Nouvelle-Jérusalem, le 6 avril 1921. Direction provinciale du Sud Kivu, Bureau de la représentation provinciale, cellule de communication officielle. Discours prononcé à l'occasion d'une année de leadership et de l'engagement au sein de l'église Kimbongis du Sud Kivu par le révérend Massimambo Nyamantomwa Jacques. Révérend pasteur représentant provincial de l'église Kimbongiste au Sud Kivu. Révérend pasteur inspecteur provincial de l'église Kimbongiste au Sud Kivu. Révérend pasteur secrétaire provincial de l'église Kimbongiste au Sud Kivu. Révérend pasteur professeur docteur et recteur de l'université Simon Kimbangu de Bukavu, ici représenté. Révérend pasteur chef de division provinciaux de l'église Kimbongiste au Sud Kivu. Révérend pasteur cadre et responsable des mouvements, services, associations et unités de production de l'église Kimbongiste au Sud Kivu. Tous, croyants et sympathisants kimbongistes, à vos qualités et titres respectifs, tout protocole observé, bien-aimés dans le Seigneur, recevez nos salutations fraternelles. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, Papa Simon Kimbangu Kiangan. Par la foi, vous avez accepté la charge de conduire la province du Sud Kivu. Aujourd'hui, avec humilité et reconnaissance, nous voulons témoigner que lorsque l'engagement est sincère, le leadership devient une mission sacrée. La grâce de Dieu, c'est lui qui appelle et affermit. Une année vient de s'écouler depuis que vous avez répondu à sa voix pour le servir, car il est écrit, ce n'est ni par la puissance, ni par la force, mais par mon esprit, dit l'Éternel. Zacharie chapitre 4, verset 6. De prime abord, nous sommes réunis aujourd'hui pour marquer un moment solennel, un temps de mémoire, de bilan et de reconnaissance.
Un an s'est écoulé depuis la nomination par la décision portant numéro 080 datant du mardi 17 décembre 2025 du révérend Massimango Nyamantongo Jacques en qualité de représentant provincial de l'église kimbongiste dans les sites. Décision prise par sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel et représentant légal de l'église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Papa Simon Kimbangu. En ce jour, mercredi 17 décembre 2025, des combats, des responsabilités et des progrès pour la communauté kimbongiste. C'est pourquoi cette commémoration n'est pas un simple arrêt sur image, elle est plutôt l'occasion d'évaluer une gouvernance spirituelle, humaine, institutionnelle fondée sur la foi, le travail et la responsabilité. Cette histoire n'a pas commencé aujourd'hui. Il y a de cela plus de 2 décennies, soit 20 ans, que vous avez tenu mordicus pour servir avec bravoure, loyauté, honneur et dignité l'église kimbongiste dans différentes entités. Entre autres, nous citons président provincial du GPK en province du Nord Kivu, évangéliste provincial de l'église kimbongiste au Nord Kivu, pasteur des territoires à Walikale et Lubero, pasteur de la ville à Beni, représentant provincial en Ituri, au Nord Kivu, conseiller national résident à Goma, dans le Nord Kivu toujours. Aujourd'hui, vous êtes représentant provincial dans le site Kivu. Votre passage dans toutes ces entités ont laissé des empreintes ineffaçables, tant sur le plan d'encadrement spirituel centré sur la sanctification et la fidélité aux enseignements kimbongistes. La mobilisation matérielle et morale constante en faveur de la construction d'Nkamba, Nouvelle-Jérusalem et berceau du kimbongisme. Construction et consolidation des entités kimbongistes locales. Le renforcement de la cohésion sociale, facteur clé de la stabilité communautaire. La priorité accordée à l'humain, plaçant les croyants au centre de l'action pastorale. Tous ces facteurs trouvaient raison d'existence par le fait de traiter les croyants kimbongistes des priorités majeures et non de l'intérêt. La mobilisation de votre arsenal religieux ainsi que l'engagement inconditionnel envers la vision du chef spirituel et représentant légal de l'église kimbongiste, sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani, constitue un socle solide sur lequel s'est appuyée votre mission. Une année de plus, une année plus tard, les bilans parlent de lui-même. Votre gouvernance s'est caractérisée par le dévouement, la discipline, la concertation, une vision claire de la mission et des résultats palpables. Nous pouvons citer une réorganisation progressive des structures provinciales, une mobilisation accrue des croyants autour des objectifs communs, des avancées significatives traduisant une administration orientée vers des résultats concrets et durables, la restauration de l'éthique, la discipline et la transparence et du respect des normes ecclésiastiques.
Sur le plan spirituel, vous avez multiplié des voyages pastoraux à travers la province pour réactiver la foi des croyants, promouvoir la cohésion sociale, le vivre ensemble et l'unification des fidèles. Répondre aux urgences des redynamisations spirituelles à institutions. S'agissant de la participation à la construction d'un Kamba, Nouvelle Jérusalem et berceau du kibongisme, l'année écoulée restera gravée dans l'histoire du site Kivu par une participation exceptionnelle à la construction de cette référence de l'humanité. En titre illustratif, aux festivités du 6 avril, le site Kivu avait obtenu 16 coupes. Nous en sommes témoins. Aux festivités du 8 juillet, 23 coupes. Aux festivités du 12 octobre, 36 coupes. Un total de 75 coupes inédites, jamais enregistrées auparavant dans cette province. Une histoire qui ne s'est jamais répétée. Et comme preuve, le site qui vous est illustré de manière remarquable, c'est classant 7e au niveau mondial dans les 6 années au mois d'octobre dernier. Témoignage d'une mobilisation sans précédent et d'un leadership fédérateur et visionnaire. Ainsi, le site Kivu s'affirme désormais comme une province en plein essor spirituel, porteuse d'un nouveau souffle, d'une nouvelle atmosphère et de foi renouvelée, inscrivant son nom parmi les piliers de l'église kibongiste à travers le monde. Sous votre impulsion, révérend représentant provincial, des avancées significatives ont été enregistrées dans la construction du temple kimbongiste de Bukavu, symbole de foi, de l'unité et de rayonnement spirituel pour toute la province. La création des cellules a permis de renforcer la proximité entre l'Église et ses fidèles, favorisant l'épanouissement des activités spirituelles et le développement. Par ailleurs, la réactivation des entités enclavées, notamment dans la commune de Kabutu, a redonné vie à l'action sociale et solidaire tout en revivant les valeurs kibongistes sur toute l'étendue de la province. Dans l'idée de reconstruire une église proche des croyants et de compassion, de nombreuses visites de solidarité sans distinction sociale ni tribale ont été effectuées auprès des croyants en difficulté ou délaissés. Ces actions ont apporté réconfort, espoir et dignité touchant profondément leurs âmes. Revitaliser une nouvelle dynamique institutionnelle par la réformulation du fonctionnement de tout le mouvement, services, associations et unités de production au sein de l'Église afin d'améliorer la coordination et l'efficacité de l'impact pastoral. Chers révérends, responsables, papa et maman, dans ces chapitres, parlons également de la modernisation progressive des infrastructures ecclésiastiques qui a renforcé la visibilité, la crédibilité institutionnelle de l'Église kibongiste aussi, traduisant une capacité d'influence pragmatique, une vision axée sur la durabilité, l'ordre et la bonne gouvernance en vue de laisser des empreintes concrètes et durables dans le développement matériel et social de la province. Durant cette première année de mission pastorale à la tête de la représentation provinciale de l'Église kibongiste,
Révérend Massimango Nyamanto Mwaja a œuvré dans une dynamique de collaboration étroite, permanente et responsable avec les membres de son comité provincial. Cette synergie de travail, fondée sur l'écoute mutuelle, la concertation et la responsabilité, a permis de renforcer l'administration ecclésiale, d'améliorer ou l'amélioration de la coordination des activités pastorales et d'asseoir une vision commune orientée vers le développement spirituel et social. Grâce à cette entreprenance collective, plusieurs initiatives structurantes ont été menées avec succès, preuve à laquelle ces bilans jugés significatifs et porteurs d'avenir témoignent d'une suprématie participative et d'un travail d'équipe exemplaire, constituant un socle solide pour la poursuite de la mission pastorale et la consolidation durable des acquis de l'Église qui en ici. Toutes ces actions, menées avec foi et constance, attestent d'une nouvelle histoire de l'Église qui aussi ce qu'il veut. C'est inscrit au cours de cette année. Une page que les générations futures liront, commenteront et honoreront. Aujourd'hui, nous rendons un hommage appuyé à un veillant homme de Dieu, un serviteur aux actions tangibles. Révérend pasteur représentant provincial, révérend pasteur inspecteur provincial, révérend pasteur secrétaire provincial, révérend pasteur professeur docteur directeur de l'université Simon Kimango, ici représenté, révérend pasteur chef de division provinciaux, tous, révérende, cadre et responsable des mouvements, services et associations, unités de production, croyants et sympathisants kimonguistes du site Kivu, tous. Des réformes engagées et de l'impact visible sur la vie spirituelle, administrative et sociale de l'Église kimonguiste au site Kivu. La première année d'exercice du révérend Massima Nyamanto Mwaja comme représentant provincial mérite une reconnaissance légitime. En raison de son leadership engagé, sa vision rassembleuse et son dévouement constant au service de la mission qui lui a été confiée. Là où d'autres ont vu de l'obstacle, il a discerné les opportunités des fois. Là où régnait des divisions, il a sémé l'unité. Là où l'espoir faiblissait, il a rallumé la flamme. Que l'Éternel, dans sa grâce infinie, continue de vous fortifier et qu'il bénisse abondamment l'Église kimonguiste au sud. Kimonguisme oye. Kimonguisme oye. Kimonguisme oye. Oye. Espoir du monde, l'Église universelle. Papa Simon Kimangu Kiangani, oye. Papa Simon Kimangu Kiangani, oye. Papa Simon Kimangu Kiangani, oye. Oye. Papa Simon Kimangu Kiangani, oye. Olibate, yeka. Site Kivu, oye. Site Kivu, oye. Site Kivu, oye. Mona Bisezeta, Elonga, Emonaki.
Que vive Papa Simon Kimbangu Kiangani, que vive l'Église kimoriste, que vive la province du Sud Kivu, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Donc vous remercie. Papa représentant provincial, tutaweza kupatia kila mtu wote ule mwenye anaweza kutarajia kopi, lakini ile kopi iko ndani ya hii document yenye tuko naona hapo. Hii document ni bilan annuel. Ça signifie que kazi zote zenye mwongozi wa jimbo alifanya tangu le 17 décembre 2024, nomination ya chef spirituel, anamtuma Sud Kivu, akafika hapa le 26 décembre, si wote tulienda kumpokea mpaka leo. Bilan annuel iko hapa ndani. Tunawazia kama parse wa papa representant akaweza kuconduire alendere ya baongozi yote, kila mwongozi ikopi na discours deja iko amwatie ndani, kusudi unaweza enda kunyumba, unaona maimage zenye wanatia ndani na maexplication zenye zitafata. Ila en titre symbolique, kwa saizi kwanza hii bilan tutaipresente kwa papa representant provincial. Na kwa mwisho ile njo ilikuwa parti yenye ilikuwa inahusia kwetu. Tunamalizia pale kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Imbagisme oye! Imbagisme oye! Imbagisme boye! Espoir du monde de l'Église église. Répétons bien, répétons. Bazalaka wapi? Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani, Molimo Bosal, Oliva, Olibate, Ulfeput, Lepapa, Lepapa, Lepapa. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Hatuna mingi ya kusema tena. Leo inakuwa ni ukumbusho date hii, mwezi hii, mwaka 2024 ilimpendeza mwenye kanisa tuteua ili aongoze jimbo lake la Sud Kivu. Kwa leo natukumbusha mwaka mzima yenye tunatembea pamoja, yenye tunafanya kazi pamoja. Kwetu sisi binafsi na civilisation yenye Papa anatufundisha,
siku kama leo hatungepaswa kuipitisha vile. Iko siku kamili, kufanya mwaka mzima haiko mwenge. Izani kulionyesha kama kuongoza elfu za watu iko kuongoza elfu za akili. Kumaliza nayo mwaka haiko mwenge. Kati inamalizika ifaa kushukuru Mungu. Sasa tunaonaka kidunia mtu yote mwenye atafika le 31 anaingia le premier. Tuko hapa, kila mtu atatafuta auze kuku, auzie watoto kanguo, vitu ya vile walikuwa tumefanyia kia kushukuru Mungu. Atakuwazia kama tungemaliza mwaka, lakini hivi tunamaliza mwaka atushukuru. Mboga she zamani tulikuwa tunakula wali na kuku siku ya hona nge. Memu maisha ingine vile masiku zingine zote sambaza kila kusama maragi ina mafuta. Mekona nge ata huko mkosefu bila nyumba tasikia mtakula wali na nyama ile siku. Unaona watoto wote wanachangamka. Sisi yo siku kaka mingi tunapata mshukuru. Kulienda kutafuta cotisation, unasikia maneno ya kila na Mungu, muna familia ile yote tunafika mwisho ya mwaka. Donc kuongoza watu haiko kitu rahisi. Sasa baba anasema heri kuongoza vyema, lakini kila mtu ana akili yake. Tuibebe yende tuidwa baada. Tunasema asante baba Simon kiangalia mwenyewe anga vile sikiavyo. Ndio maana tukisema mbele ya yote tunapata nguvu wapi? Ndani ya maombi. Okay, taanza na maombi, kisha maliza, tunakaa kumalizia hii yenyewe iko kwa tuweze kusambana hivi. Magre mwaye kwa kidogo be, tuchangie kidogo kominyo ya moto. Haiko vile. Tuchangie kidogo kwanza ya mzigo ya kazi mtu mkubwa. Ime tupatie tena. Vraiment nashukuru. Siku sitakuya kule tutapanda sasa programu ya linye tunawazia kufanya 2026. Kwa leo tunaenda na tungali mwaka yaisha sasa Afrika tutapanda tena ila na avenir yetu tunawazia nini kwa kuweza kufanya juu ya kuendelea na kazi yetu makalomba. Kila mara yuko pia maana ya fiche mimi tunaenda pengine pale yana fiche kikazi mwezi inaisha ya 12 tukisema tafanya evaluation ya prospere ya ma entité mwezi wa 10 Joto tuna prepare kuangalia sasa tuprepare ba delegation yenye itaenda hii janvier février mars. Naweza kwa mama tukaona mboleza tunakuchagula kwa tayari. Mwambia baba ndio kazi ya mwana. Kama baba unachaguliwa kwa tayari. Tulipendezwa. Hii si la 2026. Siki tumfanyie papa de surprise ya Saidi. Nani leo tutatokana na nini na nini? Kwa chef de mouvement kashiangaje na mama sasa nisikia kwanza watu wafakiwa dembea kwa rapport tufanyie fiche zetu pia tuachia kwa reflexion chef de tutajia okay fatigué kwa mzuri sana
Ou il y a des cellules, tu viens, on ne sait pas la seconde, moi là, tu n'as pas la fiche. Donc la chef de CV, elle a signifié à faire la fanya control ya nyumba kwa nyumba isinisha maintenance na kama fishi inaisha rudia tena kwa kuongezea zingine ukome juu ya kwenda kutia. Usifate discours ya watu niba basi mafupe ngali tunana. Tuko na besoin ya baraka. Na kupata baraka ya Mungu yafaa tuiarashe. Yafaa tumfikishe kumfurahisha mpaka yawe sana bariki la tukiona. Wengine kuna kufanya competition. Kisha tubakie kufuata discours ya watu. Kama yeye ndio mahali mwambie basi tutatumika mpaka mwisho. Tusiwe tekurashi tutapoteza tena. Agire nyetu tunaenda na ukasikia hiyo hisi wapoto na tusifu kuanzia kwa siti pasana bitumba metala mwende kusafe siseme ke nyazi mwambia kwa pato kumfita kuna mwetu kuu kwa mjini nena kwa watu tunapoteza banafataka consigne ya coach. Kama unakuwa control, unaona joueur anaenda kuharibisha mambo leo. Kwa unaona leo ekipe yetu ya Kongo, justo kuna coach mwenyewe. Joueur yuko anafuata consigne. Donc ekipe yetu iko inaenda na sifa kwa sifa. Jana walicheza pale nalo, anapiga wasabie 0. Consigne ya coach. Usiite coach na mupendi kufata msinya. Ndio niko nakwambia hivi kwa na hiyo komage niliorganize Nord Kivu. Kwa kusema leo wali walikuwa na walifata kama vile kawaida. Na hiyo namuna gabati ilikuwa itu niliorganize. Walikuwa na mie ile pesa hapa bunyaji. Chef de mouvement na mshiratu kazi kutoka morali za mishamba morali za kabani na zaidi nafaa kuangalia kwa nini tunarudia nyuma. Watu tukayua jinsi ya kumtolea Mungu, tutafungula makamba mbili na kitu mingi. Fike dimanche, tunakroise le lundi, pape kuna besoin ya pesa juu ya kazi. Tutamupa nini wakati yenye atufanye kazi? Alors tuchikaze kama tale mpona kwenda hii mwaka tutouble effort yetu mouvement aseli kwa base yetu kuna kanisa tukatouble effort na kufanyia kazi ya Kisani unasema merci. Kazi kabali kutoa kufanya. Mungu awabariki. Mungu awapatie akili na hekima ijae ndani mwetu. Wakati tunakuwa na hekima, tutaiona namna ya kuweza tembea lakini. Na kila mtu ayo kazi yangu inaanza hiki na humilité. Nisiingie kwa hiki sabi nisema asubuhi kumisa. Niliwaambia hii miti mko mnaona zingine zinakuwa mariski. Ingine kesho mpepeleza kwa nguvu inaangukia nyumba, inaangukia mtu anakufa. Kanisa natazifata. Tuko na departement ya dekaje peni. Inaangalia mti anayakize na kwa mdanje. Kwa zinisi kudesha mwangu. Mesana tasia banakata vitu mtu anaanza tu pia kwa. Hapana tu mtu anayo kazi. Mesa inaua mtu pamba pia kuni. Na waki wanatafuta kwa represa. Kwa tuna comprendre hii na video modele ya kushuntu kwenye kwa kino.
hivi inaangalia mwongozi, kila mtu kuna domene ya kazi kisimu, lakini hapo tu nani Kristo, nani uko napenda wewe fatilio kishikie, ndio napenda changement ionekane kati yetu watoto isi wakivu dede tupunguze kusema mingi, tuko tunachafurana sisi, sio vizuri waongozi. Shule ingine kilitiri kwenye tunaitoka, kwenye tunaishi, kwenye tuko tunavivre sama Kristo. Unaona ndugu yako kivagise lindo, munapasha tabia hivyo vile. Maya kwa kama ule mama alisalvio le baba anakuwa bibi ya Bwana. Ule baba inani tuikale tuko tunafikiria mtu tunataka tudepase kwa vitu vingine wenyewe hapo tena ni yetu. Tuangalie vitu vingine ya kuweza kuwa mfano pas bien. Iko na tuachie ulitatembelea mtu unaangalia hapa batinterprete mnao mwenyewe nani tuneka eporta kasi yetu ikuzuiwe kupanda kushu. Ninyi na utuserve mwaka msimu tusiki. Peut-être watepe facilement avec kwele aisa bile. Sabe tusikia papa tunasema tuambie uchiangalie kila mtu muangalie. Bana sasa ule tulio mbaya na unajishika. Na nikisha jiangalia ndashikaza kushitegemea. Nikapenda ile ndio kama mimi naona kweli kuna tamuita na muone. Ni kweli ni nani hapa? Ni vile Mungu alisema. Ici, tupatiane kilo, tupatiane poids. Kuwa na confiance na wenzako. Ile ni lazima sana papa mama. Ile ni lazima sana papa mama. Na hizo hiyo mwanangu kuna mwana penda hiyo kisigenda kusaidia ti na remettre na kitu sita na mada niende finalement kitu kitu tunaisha tunapunguza heshima yetu. Alors 2026 tutapenda kusikia kuona mubija mtoto bila pa remettre kwa commande de raisonner. Tutaendelee kitu namuna gani, tutafanya kitu namuna gani, ile cha lazima. Mungu apewe sifa, Mungu azidi kusaidia, tuende fake. Rendez-vous avant le corona, le 4 janvier. Pendant que si 2024 ya kitoto, 2026 tuanze na kwa. Yuwa tunaacha wakati ila sehemu ishi prepare. Le 4 janvier tutapigana le terce. Na kwa kufanya ndio itakuwa ile mouvement ya ile. Mais avant qu'on ait le programme le 28, ilishakata kila watu amshele wanayo wakunga kali. Ile lekati tuko na défilé à chaque famille. Kama utauzia kanisa Uganda, kama utauzia kanisa Mandela, kama utaletea jeri vya kuli, kama kila familia ibete kuza vitu vyenye vinatosha haya. Kunaonea watu leo walikuwa na fere hapa. Hakuna bichi ya buni. Sinaelewe watu kwenda angalia condition tunalisha watu detail. Angalia shida tuko nayo detail. Tuko tunalomba sio tuone hisi tunaweza kuameliore. Ndio watulisha sema basi yote liko na tia vitu mshiki. Liko anatumika mule liko hapa mwezi naisha. Bakamate
vitu ya ile shida lakini kwanza mimi nishakwenda karibu mara 3 lakini bwana kwa huko mzuri kwa mwisho wa shiriki viko mkonser panaingia sasa kamera mababa na beba ma telefoni na frangi inakuwa unuki sasa nilisikia haya tunafika plasi ya Mungu hapa liko wanaongea kwa sababu ile mwenyewe unasema bibi ile chambre. Prenant la parole, le représentant provincial, révérend Massimango Nyamantomo Jacques, a exprimé sa profonde gratitude à Papa Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel et représentant légal, ainsi qu'à ses conseillers directs pour la confiance placée en sa personne. Il a également salué l'engagement et le soutien indéfectible de ses collaborateurs provinciaux, territoriaux et des entités qu'il a qualifiés de piliers essentiels dans la concrétisation des œuvres entreprises. Dans son allocution, l'autorité provinciale a exhorté l'ensemble des fidèles et clergés kimbonguistes à cultiver l'unité, le vivre ensemble, l'amour fraternel et l'essence du pardon mutuel, valeurs fondamentales pour garantir un avenir radieux aux enfants de Dieu et assurer la pérennité de l'œuvre salvatrice de l'Église. Clôturant ainsi son intervention, l'autorité provinciale a dévoilé la vision stratégique menant à l'horizon du 6 avril 2026 une échéance spirituelle majeure appelant à un renforcement accru des moyens humains, matériels et spirituels afin de soutenir sans relâche la mission kimbonguiste. Seront jaloux de ce